Totonda nzambe, sanzora nzambe, alleluya. Alinga biso, atinda mobikisi ose. Tala esengoyo, alaka yango utakala ye abongisaka. Elingi komonana. Totonda nzambe, sanzola nzambe, alleluya. Alinga biso, atinda mobikisi ose. Tala esengoyo, alaka yango utakala ye abongisaka. Elingi komonana. Tala nano bakoko na biso. Nani ayebaka tokokoma boye. Tala nano esika touti. Bandimi bobatela mibeko. Alleluya. Sanjola nkolo, tale sengwesi ebelemi. Alleluya. Sanjola nkolo, tale sengwesi ebelemi. Na kombo na nzambe tata, nzambe mwana, nzambe molimo santo. Papa Simo Kimbangu, tobeleli bino pamba te ezali ndenge bolakisa na biso. Toye na esika oyo papa na mokolo ya lelo ya le 11 décembre papa. Ya solo topesi yo merci pamba te. Papa yo moko lobi na biso na circonstance nyonso topesa yo merci. Pamba te date oyo ya le 11 décembre ezalaki date moko esi ekomama epai na yo utankala. Biso bana na yo kati na biso wazare kozalaka te. Ndenge yo trasa na bomoi na biso moto akochange azali te. Nde topesi yo merci papa. Merci na souffle de vie. Merci na santé. Merci na elembo oyo opesi na biso. Merci na komema biso na esika oyo. Merci papa, tokomi na 10 ans ya mama na biso depuis mama Marianne atika biso. Mingi bazali susu na bomoi te, kasi biso tozwi grâce oyo tokozanga kotonda yo te papa. Nzambe na biso ya solo malgré na maimanso oyo tosali na bomoi na biso. Ezali na biso ko liboso na yo mpasi. Babengi ngai nde na ya kobelela bino basato po ete boasise biso na mitali na mikokite. Pamba te papa, même na mokolo ya lelo ya monene, na swani, na yimi, na fingi, na tongi, na sali makambo ya mabe ya ndenge na ndenge, papa yo kosepelaka na yango te. Kati na bomoi na ngai bolingo ezali te. Nzoka nde fumalongo yo lakisi na biso soki tozali na bolingo tokosala mingi ya minene. Na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo. Toko kamata ba Bible na biso pona kotanga première lecture ya mokolo lelo. Tozwi yango na psaume 23. Soki tozwi etangeli ezali boye na kombo ya tata ya mwana pe ya molimo santo. Le Seigneur mon berger, je ne manquerai de rien. Il me met au repos dans des prés d'herbes fraîches. Il me conduit au calme près de l'eau. Il ranime mes forces. Il me guide sur la bonne voie parce qu'il est le berger d'Israël. Même si je passe par la vallée obscure, je ne redoute aucun mal. Seigneur, car tu m'accompagnes, tu me conduis, tu me défends, voilà ce qui me rassure. Face à ceux qui me veulent du mal, tu prépares un banquet pour moi. Tu m'accueilles en versant sur ma tête un peu d'huile parfumée.
Tu remplis ma coupe jusqu'au bord. Oui, tous les jours de ma vie, ta bonté, ta générosité me suivront pas à pas. Seigneur, je reviendrai dans ta maison aussi longtemps que je vivrai. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Lelo le 11 décembre, papa. Papa, Nengoyoki na libondeli na mongel. Le 11 yo papa itika na biso elembo moko monene.
Les 11 ans, papa, était une date inoubliable, papa. Il y a solo ndenge na lobaki na prédication na bandeko lobi. Espaya ba jeune papa. Il y a solo soki tozali lelo biso tozali ba fruit ya yo mama Marianne. Ezali kaka biso moko awa na Canada te kasi na Angola que ce soit na Paris na Bruxelles biso nyonso tu toyokaki matei na yo biso tozali lokola bafruit na yo biso na Montréal ya solo osalaki mingi kati na biso mama Marianne. Seigneur, Seigneur, je t'implore, sauve l'humanité, les âmes des biens commencent à fléchir, les iniquités ne font que s'accroître. Quand est-ce que les tiens se réjouiront? Les iniquités ne font que s'accroître. Quand est-ce que les tiens se réjouiront? Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Nakomwa tata ya mwana pe na elimo santo. Ya solo bandeko nanga. Tolandi na mabondeli. Tina monene ya mokolo mwa lelo. Lelo ezali journée moko monene pona biso banso. Pona lingomba et plus particulièrement pona biso banu tufandaki na mama Marianne awana mboka Canada. Soki nalandi libondeli ya liboso ya mama Angèle nazomona iloko na kobakisa te. Nalandi mabondeli ya papa Mitterrand ya papa Nono balobi nyonso oyo esengelemaki koloba na mokolo lelo na tina ya mama Marianne pamba te lelo ezali mokolo na ye. Ya solo le 11 décembre 2008 tango sango epanzanaki ndenge maman Angèle alobi, c'était vraiment la débandade. Moto nyonso abungaki, moto nyonso azokaki pota na kati na motema. Et ndenge papa Nono alobi, tokomaki komituna. Pourquoi? Pourquoi seulement maman Marianne? Pourquoi elle? Elle qui était si douce. Elle qui était tout pour nous. Pourquoi elle? Tomitunaki. Mais si on sort aux hommes 10 ans après, 10 ans après ce qui t'a sali analyse, 10 ans après ce qui t'a sali constat, n'est papa Nono le bina libondeli na ye. Est-ce que na o nyon surtout na bizali lo tozana na mokolo lelo to kangaki mayo ya tikelaki biso héritage dans mon nene o ya zala ekotikela biso. Est-ce que to simbaki yango? Est-ce que kino mokolo lelo tozali kosalela yango? Et pas y passe na biso ebandi. Tokoki kolela na biso ndenge tolingi. Tokoki kobondela na biso ndenge tolingi. Mais aussi longtemps que volonté autozali nango ya kobongwana ya kobongola bizali na biso ezali te et kozala na biso kaka pasi tokobanda kolelaka na biso ntango nyonso.
Totangi psaume 23. Pour la simple raison. Parce que le psaume 23, c'était le psaume de prédilection de Maman Marianne. Tango nyonso azalaki kotanga psaume 23. Mingi kati na biso awa tokotanga kango mingi. Mosusu tokoma ekoma na kati na mutu na biso lokola récitation. Mais ningo lobela biso nini? Pourquoi ya Marianne passait son temps à lire ou prier ce psaume 23? Un psaume de prédilection, un psaume où il y a tout, un psaume d'encouragement. Ce qui li kambo ezali na yo ya passe okokota na psaume mwana. Soko lingole le pas tata nzambe okokota na psaume mwana. Et loko nyonso tu ya passe ezali koyela yo réponse okozwa na kati na psaume mwana. Psaume o ezali psaume moko prioritaire na ba psaume nyonso tu na kati na buku na bongo. Le psaume 23. Psaume d'espoir, psaume d'encouragement, psaume où nazali komi pesa et pas tata nzambe, nazali kolele pas tata nzambe, ndenge ya lobaki. Tuyuki awa makambo tolobi. Elle se donnait à fond, elle se donnait complètement na likambo ya pasi ya moninga. Bongo biso lelo. Tozotanga psaume 23, ndenge ya zalai kotanga. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Ezali maloba, tokoloba katango nyonso. Mais est-ce que, quand nous lisons le psaume 23, tokendeke na profondeur nango, totalaka kati na mitema na biso, ezali nini tozali na yango, po tata nzambe ayoka. Ndenge azalaki koyoka kolela ya Marianne. Est-ce que tu connais na profondeur wana bande konanga tango nazo kotambola na nzela eloko moko frappé nga soki totali na ba plaque d'immatriculation il y a Québec, il y a eu une phrase qui est là. Je me souviens. Moko na moleki on a tout ni maman bombo. Je me souviens où il est Kolobani. Les loyo biso na bino. Et surtout bino vandi na mboka oya Canada. À chaque fois, bozo ko tambola na nzela, bozo ko mona phrase wana, je me souviens. Tozong sa makanisa na mokwa lelo. Nous allons nous souvenir de quoi? Nous devons nous souvenir de la personnalité de Maman Marianne. Non seulement de sa personnalité, mais de ce qu'elle a nous enseigné. De ce qu'elle a fait pour nous. Et à ce moment-là, Tokoloba, oui. Ce qui est comme l'inko yela yo, tant au mono l'inko sala l'ikamomo ya mabe, to l'ikamomo ya pasi. Phrase wanezong la yo na mutu, je me souviens. À ce moment-là, tu te souviendras de quoi? De l'enseignement que tu as reçu, des vertus qu'elle nous a données, des conseils qu'elle nous a prodigués, de la manière dont nous devions vivre notre vie spirituelle. Québec, je me souviens. Moi, quand j'ai lu ça, et l'autre meminga na mboka o na eko se souvenir, na o nyon surtout ya Marianne Asali. Na mosala na ye ayambaki yango. Na bomoto na ye azalaki. Bongo biso. Eloko nini tozali kozongisela ye. Lelo papa nono azakolela na libonde. Maman Angela ke mosika na libonde na ye. Alobi mama oyo nyonso tuto yebi. Ndenge ya kosolola na bana, ndenge ya kovanda na ndako, ndenge ya kobongisa ndako, ndenge ya kokabola eutaki epai na yo. Mais lelo yo apesaki oyo nyonso to esengelaki apesa na biso baleki na ye, bana ya molimo, bana ya bonzoto, nyonso to asalaki oyo ya kwa kosala. Lelo 10 ans après, surtout biso awa na Canada. Ndenge papa nono lobi na libonde esengo nini Maman Marianne a kozala nanga. Lelo yo sokwa zongi. To sokwa telemi awa esengo nini tokopesa epa ya
pamba te azali kotala oyo nyonso tuna sali pasi yo nga na moni na koteya nabosani soki ngai nazalaki nani na mikitisi na simplicité nyonso ndenge papa alobaki na biso moko na yemba tomikitisi tozwi bino lokola bandeko. Mais nous, avec notre orgueil, avec nos caprices, tomoni que biso na bango to komi ndenge moko. To bosani et karo ezali ko séparer biso na bango. Ndenge moko to sali na maman Marianne. Yango tozo tanga awa na Philippiens. Soki to bani na 2e verset to komi ti na 7e. Yaya za ko rappeler biso mayo nyonso to atrela kote ya epa na biso. Atei biso bolingo. Atei biso to yokana. Atei biso to zala bomoko. Atei biso to tika ba biloko ya mike oyo ko séparer biso. To sangana biso nyonso to zala eloko moko. Mais leloyo to mituna. To sala examen de conscience sincèrement. Ngai maman Lucien na mituna. Est-ce que oyo nyonso to yaya alobaki na ngai na saleli yango na bombi yango, est-ce que je me souviens de tout cela? Ou aujourd'hui je mène ma vie comme je l'entends et je fais semblant d'être un chrétien. Parce que Domiko Samate mingi tozali awa, nous faisons semblant d'être chrétiens. Mais Yaya Marianne nous a enseigné à ne pas faire semblant. Par son exemple, elle a mené une vie de prière. Papa Nona Lobina Liboneli naye, à chaque fois, tout ça là que ne ko senga epai naye, azalaki ko bosana, azalaki ko lala na mabele. Asa ko lata likambo na ngai lokola ezalaki eza ya yie. Bandeko to banga. To banga. Ezalelo to komi nango. To zonga elobi nango ye. To zonga na ibandeli. Nous sommes capables de le faire. Si nous le voulons, nous sommes capables de le faire. Yaya s'est oubliée totalement, complètement. Elle s'est investie dans Moussala Oyo. Pendant le coup, il y a Papa Simon Kimba. Et l'autre sangisi biso awa. Et c'est l'autre comme sous-souté. Ezali likambo ya Papa Simon Kimbangu. Moko na moko tozali awa awuti nepai na ezaleli na ye na monoko na ye na makambo na ye. Mais Papa Simon Kimbangu alobi to sangisa biso nyonso to koma famille moko. Tango tozako ba likambo ya sacrifice moko mususu tozali na no. Soki papa pesi la permission, na koyebisa bino ke ya solo. Eloko nini Yaya salaki. Na 2008, tango tozalaki awa. Na 2008, tango tozalaki awa. Tozalaki na baya Céline. Tozalaki na mama Dorothée. Likambo moko esalamaka. Mais malheureusement, bino bana ya Canada, moyen boye bango ezate. Soki papa pesi nga nzela nakokoloba na bino yango mais eza pasi tozonga na ebandeli epai tozalelaki. Il y avait un noyau ici. Naza kosolola na ndimi moko dimanche. Il y avait un noyau ici. Noyau wana bokangana bozongisa eloko ya motuya oyo ya Marianne atikelaki bino. Oyo Papa Simon azopesa bino. Oyo Mama Solange azali kopesa bino. Bozongisa eloko wana ya motuya. Na noyau wana ezalaki awa. Bato bazalaki baza noyau wana bamiyebi. Misusu baye na bango kaka koya. Mais noyau ezalaka toujours important na isika. Noyau wana evanda. Noyau wana esala bilan. Noyau wana esala examen de conscience. Noyau wana ezwa décision. Noyau wana ezala na volonté. Ya kozongisa ya Marianne isika na ye na kati ya paroisse ya Canada.
na komba tata mwana peut-être naissante mama ye ya solo maman nazali digne te mpona kozala porte parole ya bana na yo ya mibale maman soki bonisi ezali te okoyoka biso te totali na 2008 ezalaki ya solo la débandade pamba te makambo ndenge wana toyebaki te ke kokwela biso ntango papa jo aza koyebisa biso alobi bobondela mpo mama na ngai pamba te nalingi te mama na ngai akufa ezo tolobi papa jo koma okoloba makambo ndenge wana ke mama akufa abi te nazobanga mama akufa ntango makambo ye kokweya ya solo tobangi pamba te na ntango wana mitosala nini tokomaki tokima gauche droite toyebaki eloko mitosala te ya solo mama ezalaki mpasi lelo ekomi mokolo ya mabondeli mokolo ya esengo mokolo ya esengo yango tokobosana te 10 ans après oui 10 ans ya solo il y a eu beaucoup de choses comme te tofanda 10 ans na yo maman Marianne na kata mboka oyo mission na yo na se atango biso toyebi yango te papa malonga tindaka na Angola okende ko redresser église kuna na Angola okendeki redresser église avec succès oyeya na kata mboka oyo kotelemisa église na Amérique du Nord osalaki yango avec succès ndenge toyoki na mabondeli epai ya bana na yo moto na moto chacun se retrouvait epai na yo ozalaki toujours t'avais toujours un mot pour tout le monde lelo maman ya solo ozali te otiki banani c'est pas que liboso tozalaki baangelu te mais lelo tokomi banani pamba te 10 ans après image oyo tozovéhicule ezali yango te Na kombo na tata ya mwana mpe molimo santo ya solo ntango esi ekei tokozala solo molai te lelo ezali le 11 décembre 2018 10 ans jour pour jour ya solo lelo na ya 10 ans ekokani te oyo ezalaki na 2008 yango te ezali lelo soki na 2008 ezalaki ya kolela lelo ezali ya mabondeli soki na 2008 ezalaki ya mituna lelo ezali ya eyano kasi toyokima te eloko moko kaka tosimbi eske oyo bateyaka biso mokolo na mokolo tosali na yango nini nalobaka na bino mbala kokanisama ye tokoseraple na moto oyo azalaki na biso kaka soki akei te toseraple na bolamu na ye ezalaka nango kaka mpona biso moko mamba te ntango moto akati ngambo bandi otala biso différemment kasi eloko moko kaka tokozala nango ekokopesa esengo ezali a chaque fois ete tokanda kosala likambo ezali na nzela oyo ye atalisaki biso alakisaki biso asengaki biso nzambe akozwa na biso esengo pamba te akotala teke kokaboni oyo ezali kointervenir na ntango wana kasi akotala mbuma oyo bitei etikali kokota na se ya ntango lelo ndenge tolobi ya solo tokompani kokende 22 heures eza jour vra kolobi bana bazali na classe ezali na misala tika ete oyo toteyami na mokolo malelo tosimba yango lobi ezali mokolo misato
On a un lobby tout dans le 11 dimanche, tout dans la 11. Nous avons fait ce bisou en casse pour être né pour qu'on ait un autre welcome. Lobby, ma maman Nyonso, de tout dans un programme moko, il y a un bon délit, il y a un programme moko moins spécial. Donc, il peut se mettre bisou à maman, la tina, la likambo, kaka. Lobby, il peut se mettre bisou, bisou Nyonso, tout le monde, tout dans la donc, amukolomoye tosimbalika moko nini ya mama Mariane oyo tosimbi mpe tozali kosalela mama te ntango nazali koloka mama bisi nazali koloba anazoka soni nazali koloka soni pamba te elle a parlé de nous na passé. Solo mkono yenga tika eti nzambe tata nkolo Yesu Kristo ali mosantu na mokolo yenga kotala biso amona biso kimia na ye epesami na biso baleloni na ye epai na biso po ete apesa biso kimia na komona tata mwana mpe mosantu amen.